vous édifie. Tolingana. Mais lelo oyo biso nyonso biso nyonso te baoyo batosaka nzambe te tala makambo bazosala voire même bana mike même chose ekomi lokola zanu na youtube mwana moke ya 30 ans na koko ya 70 azomona aza à l'aise moni mokili mpa ezokende to nyonso wana bozo comprendre te bible elobi ntango bokomona bapomination ya ndenge na ndenge mpe tokomi na ntango ya suka bambwa bakomi bato mpo babala nayebi te e bafrère patrice kolala kolamuka eza habitude te nkobo kolamuka nakolamuka na kelelo ebeti okoluka esika ya kokimela ya nkolo yesu tozwi makambo nyonso tobaloli tolingi kotosa te bamama elateli elobeli etamboli nyonso mama mobimba azokende linga mwana mokie ayebi ke mwana oyo aza mwana na ngai ozokende linga ye yebisa nga olingi benediction bien malédiction epuis ntango bosalaka biloko wana ntango bozongaka na ndako nayebi bozosambela sikoyo okosambela nini nzambe elimbisa nga nakendaka ninga mwana moke mpo bible eboyi yo mokolo ke mwana kutu bolumbu ya papa na yo ya mama na yo eza meme chose meme oboti ye te me aza mwana na yo mpo na nini biloko oyo mpasi mpe mawa tata mobimba tata mokolo eloko esalaka nga mpasi mingi ozwi mwana bata mokie ozosakana na ye mpo nini mwana wana azozanga eloko ya kolia ya komela mpasi eleki papa tozonga na makomi pardon La chaîne qui vous édifie. Amen, amen. Nkolo Yesu azwa lokumu, tokutani lisusu na ntango oyo mpo topartage liloba ya Nkolo. Tika ete makila na ye ezinga biso bisika nyonso liloba oyo ekutanela biso. To comprendre yango na kimia na esengo. Lelo tozolobela likambo ya botosi. Totala botosi. Nani abandaki botosi? Kotosa. Oyo lelo oyo tozoyeba te. Mpo na nini toza kobondela me Nzambe azokokisa baposa ya bana na ye te? Mpo biso nyonso towuti epai ya Nzambe. Nzambe nde alingaki tobotama. Mpo bamingi mpe baya na mokili ndenge baya ndenge bazonga bamona mwana te. Yango tozalaka na ntango mingi ya kozongisa Nzambe merci ya kopanza liloba na ye. Nakokende nanga mosika mingi te lelo. Nzambe azwa lokumu, aza Nzambe akotika kozala Nzambe. Tobandi kaka na mokanda ya Hebreu 5 Hebreu 5 7 elobi na biso nini? Tozokende na likambo nalobi botosi, botosi efutaka. Botosi esalaka nini? Botosi totangi. Totangi na kombo na Yesu. Hebreu 5 7 Ntango azalaki awa na mokili, Yesu abondelaki Nzambe, oyo akokaki kobikisa ye na liwa. Asambelaki ye na mongongo makasi mpe alelaki mai na miso. Nkolo Yesu, eh? Nkolo Yesu abondelaki mpe alelaki mai na miso. Mpo Nkolo asala nini? Abikisa ye na liwa. Balobi asambelaki na mongongo makasi mpe alelaki mai na miso. Bongo Nzambe ayokelaki ye mpo na botosi na ye. Souligne, botosi ya ye. Nkolo Yesu atosaki Nzambe. Balobi 8 atako azalaki mwana ya Nzambe, na bapasi nyonso oyo amonaki, ayaki koyeba eloko oyo babengaka kotosa. Souligne. Nkolo Yesu, oyo azali le roi de roi, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth, ayebaki ntina ya kotosa. Tolobi tolandaka exemple ya Nkolo Yesu atikela biso. Mais lelo mpo na nini biso tolingi kotosa te? Tokenda na 9. Mpe lokola asi akoma moto ya kokoka, akoki kobikisa libela bato nyonso batosaka ye. 9. Mpe lokola asi akoma moto ya kokoka, Nkolo Yesu, eh, asi akoma moto ya kokoka. Akoki kobikisa libela baoyo nyonso batosaka ye. Nkolo Yesu akoki kobikisa biso libela. Mais mpo tobika, mpo tozala na botosi. Botosi na maloba na ye, na botosi na bizaleli na biso, na botosi na nyonso. Disait, pamba te Nzambe, Nzambe atya ye nganga-nzambe monene na molongo ya Melkisedeke. Donc soki toyebaka te yango babi mpo omona papa Yawe na biso Nzambe il faut leka na nzela ya Nkolo Yesu. Ça cela okomona no Nzambe te. Po ye nde aza monganga monene, ye nde mokonzi ya bakonzi. Tala Nkolo Yesu oyo ayaki kokufela biso, oyo azali mokonzi na bakonzi, alakisi botosi epai ya Nzambe na nguya. Mais lelo pourquoi biso tolingi kotosa te? Botosi eza kutu te, ezala na bamama, ezala na batata, ezala na bana, botosi eza te. Yango tozomona pasi. Nkolo Yesu atosaki, yango wana azwi kibokonzi. Soki Nkolo atosaki te, nandimi te alinga azwa bokonzi oyo. Malgré tout, mwana na Nzambe ayebi ke Nzambe nde tata na nga. Atiaki lelo nde lelo bato bakoma ah, papa na nga aza moto ya mbongo, papa na nga boye, botosi kutu eya te. Mais ye atosi papa na ye malgré ayebi ke naza mwana ya papa, atosi ye. Na suka nango nini? Nzambe apesi ye lokumu na ye. Oyo moko te akozala liboso ya Nkolo Yesu. Bobele ye moko aza Alpha pe Omega, bandeko na ngai. Likambo ya botosi. Tozwi nanu Tite 3 elobi na biso nini awa? Bizaleli ya bandimi eh? Biso tondimi na Nkolo Yesu te, toyembaka, tolobaka bandimi ya Nkolo Yesu, bandimi ya Nkolo Yesu. Totangi Tite 3 Lakisa bandeko makambo oyo basi bayebi. Yebisa bango ete bayokelaka batambwisi mpe bakonzi nyonso. Batosaka bango mpe balukaka ntango nyonso kosala misala ya malamu. Tozwi nano 1 wana. Babilakisa moninga makambo oyo bayebi deja. Oyo oyebi, lakisa. Makambo oyo basi bayebi, lakisa baninga. Balobi toyokelaka batambwisi mpe bakonzi nyonso. Sikoyo ba, totala nanu batambwisi kutu bakoma kutu nayebi te. Moto alingi koyoka ye aza te. Tolingi kotosa batambwisi te, tolingi kotosa bakonzi te. Bakonzi kofinga na kofinga, batambwisi ndenge moko. Sikoyo nayebi te bizaleli wana tozwi yango wapi? Mpo Bible yango oyo mokanda na Nzambe oyo fo totosa makambo eza ah, yango tozomona pasi epai bozofinga epai bozotyola changement ekozala te mpo na nini tozotosa nzambe te mpo nzambe moto apesaka bokonzi nzambe moto atya batambwisi na ye to continue balobi awa batyolaka batyolaka moto moko te baswanaka te bakangaka mitema mpe balakisaka boboto na bato nyonso. Moto nyonso tolakisa boboto. Totyolaka bato te. Koswana. Lelo oyo tozoswana. Exemple, owuti koswana be na mobali be na ndeko aye na poko ogumbami obandi kobondela Nzambe salisa nga. Est-ce que yo mpe ondimi Nzambe akoyoka libondeli na yo? Mpo alobi botosi, tozotosa parole na ye te. Hmm? Me tozoluka tozwa lobiko, tozoluka Nzambe asunga biso. Akosunga biso na nini ntango botosi eza te? Basali ya Nzambe na ye atia partout. Tokoma koloba kaka ba faux. Ok, ba faux baza, ba vrai bazangaka te. Eloko nyonso ebotaka ya malamu na mabe nzela moko. Wana eza mosala na Nzambe, ye moko akokata, akosala mosala na ye. Eza ya biso te. Totosa bango. Mpo Nzambe nde atia bango esika wana mpo balendisaka biso. Basali na Nzambe tozo repeta yango, mosala bazosala okomona baoyo ya Nzambe bazobimisa pema nyonso mpo na koloba, mpo bayebi ke tozokende na biso ntango ezokende fo basala mosala na bango toyebi yango bien bakozala je koleka biso yango oyo ba ya solo bazosambela na bosolo bazoteya bana na nzambe likambo ya botosi totosa tokomona loboko na nzambe nkolo yesu botosi na ye yango wana alata kimokonzi na ye mpo na kotosa Eza te ke tolukaka soki nini soki nini non tosa mokonzi alobi boye tosa mosali na nzambe alobi boye tosa yango eza bible eza ngai te yango bakomi yango balobi yebisa bango ete bayokelaka batambwisi mpe bakonzi nyonso balobi te ke ndambo me nyonso toyokelaka bango totika makambo tozosala ya kofinga totika makambo ya kotyola ce n'est pas bien bandeko na nga lelo na okende na nga mosika mingi te mpo eza mpasi mpe mawa toza komibenga bandimi bizali na biso eza yango ya bandimi te tozotanga bible me makambo eza na kati tolingi na biso kolanda yango te me tozoba te yango tozoyoka mpasi makasi soki ozongi na, na, na tite d tokomona balobi na biso nini na tite de tobandi kaka na 1 totangi na nkombo na yesu kasi yo pesaka bobele batoli oyo eutaka na mateya ya solo banani wana biso bana na nzambe ntango okomi esika omoni ndeko akosala mabe Bokomi esika likambo moko eza ya malamu te, babipesa toli. Me lelo topesaka toli te. Malamu otumba mboka. Teya moninga no selon la Bible. Zongisa ndeko no na Bible. Ndeko makambo nini ozosala? Papa, mama, mwana na ngai, makambo nini ozosala? Bible elobi nini? Tala Nkolo Yesu ye moko, mokonzi ya bakonzi, atosaki papa. Yango lelo toza ndenge toza lelo. Tozobika na sa makila ya Nkolo Yesu. Mpo nini? Mpo atosaki. Mais lelo oyo botosi eza te. Eloko moko eza te. Ba mama batani ndenge moko. Nza tokita nanu moke. Balobi na biso nini awa? Loba na batata oyo bakomi mibange bazala bato ya malamu, ya lokumu mpe ya mayele na kati ya makambo nyonso, bamilakisaka bato ya bondimi, ya bolingo mpe ya molende. Omoni yango? Balobi yebisa batata bazala bato ya malamu. ya lokumu mpe ya mayele. Lelo lokumu eza wapi? Bapapa mibimba lokumu eza susu te. Bapapa balongoli botata, batata bakomi bana mike, bana bakomi batata. Nkolo alobi bien, tozala bato ya malamu ya lokumu mpe ya mayele. Papa aza mayele, papa aza na lokumu. Nandimi te akoki komikitisa liboso ya mwana moko ya moke. Mpo na nini? Mwana wana aza na pasi, azoluka eloko ya kolia, azoluka eloko ya komela. Ale, yaka ozala mwasi na nga. Mpo na nini napesa yo lisalisi? Boyebisa nga eza nini? Nzambe akosepela na biloko ya mongo. Est-ce que ba papa ozotosa Nzambe? Bakomi ya Nzambe yango tozotosa yango? Eza pasi pe mawa. Tata mobimba, tata mokolo, eloko esalaka nga pasi mingi. Ozwi mwana bata mokie, ozosakana na ye. Mpo nini mwana wana azozanga eloko ya kolia ya komela? Pasi eleki. Papa, tozonga na makomi, pardon. Totika biloko tozosala, tokofuta yango. Ntango mosusu mpo oza na bana na ndako ya age wana, bokosala basacrifice ya mabe ya kosakaka na bana bato ya mike. Mpo na nini tozangi kotanga mpe kotosa? Tozonga na Biblia, totosa, tosa Nzambe, totosa maloba oyo. To elobi nini? Loba mpe na bamama oyo bakomi mibange bafanda lokola bato ya bosantu, batongaka bato te mpe bazala bawumbu ya masanga te. Olala, bayeba kopesa batoli ya malamu. Bamama surtout, eh? Sikoyo tala makomi ya Nzambe elobi nini? Elobi nini na makomi ya Nzambe? Hmm? Ba mama topesa toli ya malamu. Sikoyo batoli nini? Loba mpe na mama oyo bavanda lokola bato ya bosantu, Batongaka bato te, mpe bazala bawumbu ya masanga te, bayeba kopesa ba toli ya malamu. Ba mama nini lelo bapesaka su toli? Ba mama kutu bango toli na bango eza kutu babebisa sikoyo bana. Mama mibimba akobima wana respect eza te na nyonso, maloba, elateli, etamboli, tout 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 maloba. Mama mobimba omoni azobimisa maloba moko na monoko kutu na soni na mawa, azokasasa mwana moke. Babosani ke Bible elobi nini na yo mama. Mama amemaka mwana nef, mwana libumu. Ba mama, totanga makomi ya Nzambe, totosa yango, tokomona changement na kati ya bomoi na biso. Ndenge Nkolo Yesu atosaki papa, yango azwa lokumu wana, lokumu moko ta kolongola yango, akotika le roi de roi ti mokili mokolo ya suka. Moto akolongola ya te, moto akochange place wana aza te. Me biso ba oyo tolobi bana na ye, bandimi ya Nkolo Yesu, tozwi makambo nyonso tobaloli, tolingi kotosa te. Bamama elateli Elobeli, etamboli nyonso. Mama mobimba azokende linga mwana mokie, ayebi ke mwana oyo aza mwana na ngai. Ozokende linga ye, yebisa nga. Olingi benediction ou bien malediction? Et puis ntango bosalaka biloko wana, ntango bozongaka na ndako, nayebi bozosambela. Sikoyo okosambela nini? Nzambe elimbisa nga, nakendaka kolinga mwana moke. Po Bible eboyi yo mokolo ke mwana kutu bolumbu ya papa na yo ya mama na yo. Eza même chose. Même oboti te mais aza mwana na yo. Mpo na nini biloko oyo? Yango moni pasi eleki. Ozolela butu moi. Okozwa lisungi na Nzambe te. Tozonga na kati toyeba mpo na nini. Totangaka makomi ba mama. Na kati babi balakisaka na bilenge basi oyo babala ndenge basengeli kolinga mibali mpe bana na bango. Epai toteya bana basi non mama okoli tala boye boye biso yango te tokomi koteya biso moko ba mama eh? Ba mama ko epai okende koteya oke kolinga jeune garçon papa ake kolinga jeune fille meme kutu mwana ya 8 ans 10 ake kolinga epai ateya ndenge Bible elobi kende kototeya bango ndenge bakovanda na bandako na bango na bafoyer na bango tolakisa bango tobaloli yango tolobi te eza retard ngai nakelakisa ye te ngai moko fo nazwa ye mpo na nini nayebi te mposa nzoto nayebi te mpo na nini bamama nga totika botika biloko bozosala tobangana na biso Nzambe tolinga Nzambe tokomona changement botosi eleki nyonso totosa liloba oyo totangaka totosa yango nabi lelo na koloba mingi te totosa kaka liloba na Nzambe totosa botosi eza nyonso obeir totosa totosa ba mama ba tata topesa ba bilenge conseil topesa bango totika kokomisa bango ya biso ya biso te baza bana oyo toboti eloko oyo epanzani partout ezokomona na, na miso na kolela na pasi botosi eleki nyonso totosa Nzambe tokima kanda na Nzambe tokomi na biso na ntango oyo moto na moto amiyeba aza wapi bandeko tokima kanda na Nzambe totosa liloba na Nzambe totanga yango tosalela yango balobi na biso te totyola basali na Nzambe ntango bayebi batambwisi batambwisi na biso bakonzi totika makambo ya kotyola totika makambo ya kofinga tokomona loboko na Nzambe tokomona oyo Nzambe abongisa mpo na bana na ye mpo Nzambe alinga alingi biso mingi soki alingaka biso te nde tozali ndenge tozali te Nzambe alingaka biso asali biso bato elilingi na ye apesi nyonso me ya teke to embrasse nyonso topona esika tokotia bankolo totosa botosi eleki nyonso mwana botosi asepelaka asepelisaka baparent na ye me mwana oyo atosaka te toyebi ndenge esukaka omona baparent bakobeta ye ayokaka te mwana ayokaka te ayokaka te tolobi me ndenge moko na Nzambe Nzambe tolingi kotosa liloba na ye te akomi ne kuna claire me tolingi na biso te apres nsima nango tozwa nini epai na ye tokozwa eloko moko te epai ya Nzambe bandeko surtout likambo ya batambwisi na eglize totika kotyola totika kotia bakomantere ya mabe totika kofinga Nzambe mpo Nzambe moto atie bango wana mpo basunga biso boyebi bachapitre yango boyebi yango botangaka totosa bango. mpo basala mosala yango na ndenge ya malamu. Toyoka bango. Soki omoni olingi no koyoka te, otiki. Mais kolinga ko commenter makambo mabe te. Ozoluka libabe na vie na yo. Soki ozoyeba te, ozoluka pasi na vie na yo. Ba mama, tozongisa makanisi, tozala ba mama, totika kofingisa mibali na biso mpenza. Totika kopea Nzambe mawa. Alingi ba mama mingi. Apesa biso sagesse moko oyo mibali baza na yango te. Mais lelo mpo toza koyoka te. Topesi Nzambe mokongo. Okomona mama otali ozoyoka na soni na mawa. Elateli, elobeli, bizaleli nyonso ya mabe na mabe. Obosani kozalaki mwana, okomi mama, ozokende wapi? Mikolo nyonso makambo yango tozolobaka, tozolobaka me eloko te, esalaka pasi. Tolingana, tosalisana, totosana, oyo kuna tosi moninga, oyo kuna tosi ndeko, tokomona lipamboli. Batata mpe ndenge moko, bapapa na ngai, botika bana bato, botika, baza bana na bino. Eza te mpo oyo oza na ba moyen mpo okabela mwana wana, il faut komisa mwasi na yo. Non, mpo ozala mitema mawa ko. Mwana wana azosala yango manque ya moyen, ba parents baza na eloko te. Alors yo oza na yango epai osalisa mwana olingi te. Tozobanga Nzambe te, totosi liloba ya Nzambe te. Nzambe alobaki tosalisana, tolingana, me lelo oyo biso nyonso, biso nyonso te, ba oyo batosaka Nzambe te, tala makambo bazosala, voire même bana mike, même chose. Ekomi lokola zanu na YouTube, mwana moke ya 30 ans na koko ya 70 azomona aza à l'aise. Moni mokili pa ezokende, to nyonso wana bozo comprendre te. Bible elobi ntango bokomona ba abomination ya ndenge na ndenge, boyeba tokomi na ntango ya suka. Bambwa bakomi bato po babala, nayebi te. E ba frère Patrice kolala kolamuka eza habitude te. Mokolo bokolamuka na kolamuka na kelelo ebeti, okoluka esika ya kokimela. Tolingi kotosa Nzambe te, tolingi kobanga Nzambe te. Oyo asala mokili na ye, mokili na ye asala yango na modele oyo te. Toyei kobebisa makambo nyonso, me toyebaka mokili eza nango kaka ndenge wana. Biso bato nde ndenge tolekaka na mokili, bososolaka te. Tala bato ndenge tolekaka na mokili, me tozo comprendre eloko te. Tozo comprendre te. Nani akotika libela na mokili oyo? Bozolinga kotika makambo te. Bible elobi boza na mokili oyo, kasi toza na kati ya mokili, me toza bato ya mokili oyo te. Nzambe ayebaki po mokili oyo moto aza kodirige yango eza monguna. Sikoyo yo moko ovanda kanisa, nakolanda monguna ou bien nazolanda Nzambe na ngai? Bible eza elengi makasi. Totanga Bible ata kaka efiske 10 minutes. Elobi na yo nini? Fungola kaka page, tanga. Bolingo eleki nyonso, kotosa, totosa, pardon. Totanga eloba, totosa yango, tosalela yango, tolonga na bapasi. Motu moko ta koloba na sa mokili azangi pasi, pasi ezali. Me bapasi mosusu biso moko tozoluka yango, tozangi botosi. Nzambe aza lokoma. Balobi na biso na nzembo moko nayeba mama bazala koyemba kala. Soki pasi mingi ekokanga yo mpe mikakatano mikotondana, tangaka bapamboli mapesi ye, okokamwa nde bolingo na Yesu. Soki pasi mingi ekokanga yo mpe mikakatano mikotondana, tangaka mapamboli mapesi ye, okokamwa nde bolingo na Yesu. Oyoki? Soki pasi mingi ekokanga yo, tanga kaka mapamboli Nkolo apesi biso na Biblia. Okokamwa bolingo na Nzambe. Soki totangi makambo na ye nyonso eza na Biblia, totosi yango, tokokamwa. Bamama bayemba banzembo oyo toyembaka yango mpe, me tozososola te. Balobi ya na refrain, Tanga, tanga nyonso tika moko te, tanga, tanga nyonso ye asalaki, tanga nyonso tika moko te, solo yokokamwa ngolu na Yesu. Okokamwa ngolu na Yesu abi tanga nyonso kotika eloko te. Bolimbisi mongongo eza mwa mabe. Babi tanga nyonso. Babi totika eloko te. Tokoma kopona makambo ya kotanga na Bible te. Soki omoni esika wana ekotushe osota yango. Eza ndenge moko nde moteyi azoteya, batambusi bazoteya. Soki oyoki kaka mateya wana etouche yo ekomi yo te azobwakela ngai azolobela ngai alors comprendre que nzambe azolobela mpo obongwana il faut sepela nzambe ayebi biso na kombo likambo te toyemba nzembo elongo Soki pasi mingi ekokanga yo mpe mikakatano mikotondana, tangaka mapamboli mapesi ye, okokamwa nde bolingo na Yesu. Tanga, tanga nyonso tika moko te, tanga, tanga oso ye asalaki. Tanga nyonso, tika moko te, solo yo kokamwa ngolu na Yesu. Soki pe olingi komitungisa, nde oponi nzela na mabaku be, tangaka mapamboli mapesi ye. Okokamwa mingi mpe okosepela. Tanga, tanga nyonso tika moko te. Tanga, tanga nyonso ye asalaki. Tanga nyonso tika moko te. Solo yo kokamwa ngolu na Yesu. Boye tango nyonso pikoyikaka, po ete Masiya akokamba yo. Tangaka mapamboli mapesi ye, Nkolo na likolo akoyamba yo. Tanga, tanga nyonso tika moko te, tanga, tanga nyonso ye asalaki. Tanga nyonso, tika moko te, solo yo kokamwa ngolu na Yesu. Soki pe omoni ba mosusu be na misolo mingi lula yango te, tangaka mapamboli mapesi ye, okomona nde bolingo na Yesu. Amen, amen. Amen. Ngonga eza mpe ya kokauka ma likambo te. Nzambe azwa lokumu, apambola biso. Tokumisa ye na ntango nyonso. Toyeba kaka ke soki omoni ba mosusu na misolo mingi, kolola yango te. Babi na biso boye ntango nyonso toyika mpiko mpo te Masiya ye moko akokamba biso. Toyika mpiko. Totangaka mapamboli oyo Nkolo apesaka biso mpe tozwa yango. Soki ozozwa yango te, mpo na nini? Ozangaki botosi. Botosi soki eza te, eloko moko ekosalama eza. Soki mpe olingi no komitungisama, oponi nzela ya mabaku yo moko, oponi nzela na obetaka mabaku. Soki mpasi mingi ekokanga yo to mikakatano, tanga kaka bobele Biblia. Okozwa reponse na yo. Nzambe apambola biso. Nkolo Yesu alingi biso mingi. Tozongaka na liloba. La chaîne qui vous édifie.